son excellence Didier Boudimou na papa Edingo. Mokolo Congo ezalaki délibéré yango. Ah mokolo. Donc mokolo Léopard ezalaki donc ba libérer Léopard Edingo ba libéraki Léopard mokolo yango yango. Ezali ko ça dit. Ozomona te que son excellence na prêtre. Ah ouais. Et ozomona te que son excellence na prêtre. Okasi prêtre man nimaki son excellence akinde Karabou. Non. Et le jour où Edingo a libéré Congo. Donc a libéré Congo te mais à Léopard. A lui marqué Kende, le col a yonde au sali yango. Il faut mériter champagne wana. Vous comprenez? Ba tout soit beng beng idée dingwe son excellence akabiba jipi kuna poani yo kei kozwa ti poani apesi yo ti. Donc boy ba que troisième mandat au chef de l'état tozé ko sepela. Et en ça trois mandats papa. Au moni ndenge ezaka deux mandats. Au moni ndenge dingwa lubina budimbu ke Léopard brokindi mondial. Ndenge pinga na lobby na yo ke non. Biso ba sportif nyons tout sangana. Si Didier Boudimbu, chef de l'État, pour avenir et ça koyes ko malamu. Laki nakaki sasa, naza komona makambo, naza komona makambo. Lelo ki ça c'est comment okei boy, et l'autre il faut ça la démarche administrative. Il faut et ça n'est qu'à so keka boy maman ba yambi au dossier le signé au CPLI. Mais lelo comme il faut au bon si papier, dossier makam nyons tout. Au moins la kembo ki ça ko kinde malamu. Donc, na bengi ba sportif nyon surtout, diaspora. Donc, yo peut sa fati troisième mandat. Et on a apprécié troisième mandat. Donc, fati tina 3, tout droit tina 3. Tina 3. Première bi auto raté qui na mondial. On a été raté. On a la première mandat fati. Deuxième bi sous auto raté ni sous deuxième mandat. Troisième bi. Yangonde sepela si et sepela si congolais ou sepela si congolais té. Pour troisième mandat zo mo até que yangonde congolais quoi na c'est. Ah bon? Ba pasteur na Edingwe ayambisi batu ebele nzambe ke ba pasteur. Ah, je te dis la vérité. Vous en TV. Miguel, omoni ba pasteur, ba bomi lelo ba vie ya batu ebele. Solo. Omoni Edingwe, akoki ko ya ngamour na mona mutu aye vraiment que non champion. Na sana ba problème boye champion ngo edengai. Akoyi api ba kota na temple mais papa tali ebisi vino esengeli opesa lokumo pa ya nzambe. Toko continue place mususu otika mokili. Na koyi ko pesa o olingi. Mais nzamba zana posa na yo. Oui, parce que les chatons papa avec déjà na coma parce que mon sala qui un mois na coma. Voilà quoi, sala qui un mois na coma. Ngamoro déjà avant 2 jours à Kindi. Na 29 mananda. Parce que papa n'a donc makilo zota makila na yi. Il faut na sentir quand même ba bloc ebele. Tu vois ba effet na yango. As papa o ya botinga. Donc yi on a papa na ngai ko. Donc nzambe na ngana mokili yasi. Donc na comme déjà pe ba rêve mususu no la boyi na comme komona e to na comme komona e donc zana ba rêve ebele o na mona vraiment que na bombango epa na ngamoko. Après, on m'a senti qu'il y a été Papa Zokindi. Et puis, na utaki Maroc, na zongi Belgique, na sali 2 jours, maman bengi ngai. Na odi, tata na 21h, nata appel. Mais nanzela déjà ton na zuya. Maman ni mutu mo liboso na ngai. On dirait papa. Ah. Na doute. Nzela ton zuya. Maroc na Belgique. Na Belgique quand on a Bruxelles. Na hôtel na ka ba rendez-vous na ngai. Ah ouais. Ti ton ozonga ele ba 21h, oui, ton a commis à 100 mètres na place na Vandaka. Na mun mutu mo on dirait papa. Le message a circulé par rapport à passation et à Kisi. Nzungu Edingwe kenda panani. Nzungu Edingwe. Ouais, Kisi boîte de secret na spiritualité atiki. Mais Edingwe yo zo la nai. Edingwe zo so la nai e okende susu epai ya nani. To ba kachero musu banda osenga na baza famille Edingwe. Te ya ngana na kamo ile. Ndeli jo e matanga. Alwa. Ngo Congolais to mystique. Abido iya ozwa gwa Edingwe etikala panai. To agozwa yango ndenge nini. Bakopesa ngo na ndenge nini et puis ogozwa yango ndenge oyekamba moko ozudo ba la kiso iloko moko te nini te tout ça quoi. Omoni makamba zwa ngo tangu mutazana bomoi apesi nga papa na ngai
Donc nakolo bateke atité na botami pa na ye nazala na ye donc il y a sacrifié jeunesse na vie ne mo pon mamba kati ko yango mo ngato na matral ko la ring bat ba sepela makasi makidiba iyo donc reprendre quoi donc edingo yo so la na ye so ko tali edingo ya série 7 série 8 do yeyo biloko toi tikila nyonso to ezalaka awa na kati ya makila tangu nazalaka na kati ya morgue na Maroc bato bazalaka te ah ouais comprendre otati na kati ya morgue ngam nakende kozwa corps ya papa na nga po ezonga na Kinshasa wa tangu nakotaki na morgue bato bazalaki te oyo nasalaki kuna na kati ya morgue bato bazalaki oyo nalobaki epai na ye bato bazalaki te titi na tozwi corps ya papa tolongoli yango Maroc tomati avion ti tokomi Kinshasa naki kotia esusu na morgue ya cinquantenaire ngam na kota oyo nasala kuna bato bayebi te yango moni ke esengaki kaka nga na kota po matanga edingo bato bakomaki kobanga peut-être bitumba ville ya Kinshasa ezosenga biso nini sinon yo spirituellement ozokanisa nini mpona ville ya Kinshasa premièrement ville ya Kinshasa ezosenga nano na biso mono bana ya mboka totika no motema ya mabe biso nyonso topesa chance na président na biso président Fachi Beton parce que ye ayaki mission ya kobongisa Congo wana akuti Kisasa pendant so ide ba 18 ans ya kobeba ya ba galère tout ça quoi ya makambo ebele pone tinga pendant 18 ans wana ke ndingi mboka ezalaki na bénéfice na nini yo po bénéfice na nini lelo moko te. On est sur Sola Vérité, ma chaîne YouTube. Hein. Sur ma chaîne YouTube Sola Vérité. Sola Vérité, merci infiniment. Merci à mon père, Juna Janana, ici présent. Ambassadeur, merci. Merci. Quand la vision rencontre le béton des rêves devient réalité. Bienvenue chez Thierry Bouddha Construction TBC, votre partenaire de confiance pour tous vos projets de construction, maçonnerie, architecture, construction des ouvrages de génie civil, carrelage et bien plus encore. Dans les domaines de construction expérimentés, TBC allié savoir-faire, précision et qualité pour bâtir l'avenir avec vous. Avec une équipe expérimentée et des réalisations solides, TBC vous garantit des outils durables et modernes à la hauteur de vos ambitions. Nous sommes au numéro 38, avenue de la Victoire, commune de Calamou, quartier Matongé, référence Bibi Play. Pour tout contact, appelez-nous au plus 32 466 249 007 plus 243 811 946 038. TBC, l'excellence en forme entre nos mains. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne. Très cher internaute, bonjour, bonsoir, merci pour la confiance, la considération. Vous savez, vous êtes belé, bon, à travers le monde, à travers notre chaîne YouTube. Sola Vérité Studio, chaîne YouTube Oyo et la Rabino, la vérité n'attend. Merci, n'ayez pas continuer à s'abonner à la plateforme Nabiso, la page Facebook Nabiso Sola Vérité Studio. Donc, il y a 200 000 abonnés. Waouh! Grâce Nabino, Batoubola Rabiso. La chaîne YouTube, donc, il y a 150 000 abonnés. La TikTok, donc, il y a 50 000 abonnés. On a la page située dans non Sola Vérité Studio. Merci encore une fois de plus. Merci Naba Congolais Nyosho. Au beau salut biso confiance ya s'abonner dans la plateforme Nabiso Nyosho. Un grand merci. Nabi demande copier dans s'abonner s'il vous plaît pour s'abonner à la chaîne YouTube Oyo et la Rabino Vérité attends ouais pour s'abonner ah et on a un réel plaisir la fauteuil jeune mongolais là on a joué un grand parmi des grands sportifs congolais Guy Edingwe moi il y a Edingwe moi tout l'angenge je me quoi analyser les marabouts belé sur spiritualité et tu reçois les marabouts itali bon les sports aux amusa na salaga et puis tu reçois les marabouts bon itali mboka na biso vous a brancher vous la connecter en cas de rappel na bisabino les vieux jossard nyoka longo na Zaïko grand complet rendez-vous ezamoko le 24 avril oyo Zaïko langa ba uzana zeni qui Paris donc rendez-vous ezamoko semaine prochaine si Dieu le veut dans la 3-4 live on a ça dans awa spécialement pour une émission téléphone ouvert
beaucoup benga tozana ba musiciens zaiko tozana ba fanatiques zaiko tozana ba membres ya zaiko tozana ba proche ya Vejo Sar nyoka longo donc bandeko tout boto la biso toza fanatique toza moi toza maman toza mourir ya musique ya zaiko ko hésiter contacter biso semaine prochaine entre mercredi jeudi vendredi on a ba séance ya ba live moto ça spécialement pour l'événement ya Zénith de Paris pour tout papa Azaiko Langa Vegas Maestro le 5 juin à Barcelone donc on est quoi jouer à place Tebo jouer à place s'il vous plaît tout ça la Fabregas plaisir on a ville à nouveau grand complet tout ça là to bina to yemba dans la bien tout sur habillé s'il vous plaît pour le toujours de Timolo pour le 13 juin na nouveau casino de Paris donc on est quoi jouer à place Tebo jouer à place s'il vous plaît et puis Nosbi Molondo il leader le 31 octobre 2026, na Arène à Grand Paris, na Paris pour la première fois. À fond les grandes portes pour la première concert à Paris, plus de 7000 places, il nous donc, on va jouer à place Tebo, jouer à place Beauchon, à place Beauchon habillé, pour ça la fête, jour, on a le 31 octobre avec Malodo, leader, à la griffe, bonjour. Ouais, bonjour, mon frère. Ça date, hein, ça date. Ouais, bah, 4 ans, bah, tout ça, émission, l'autre frère. Est-ce que vous avez sous oui, nous vraiment quoi. Donc après c'est pour la macasse comme on a eu tant que mon frère qui a Ozali malgré tout Babitumba mais nzamba battu tout ça là toujours nzamba zo battu la paix je peux basu alors bon sozo basu parce que vous avez parlé batali bosu na ya marathon na zo place osika oui donc plus de 43 ans au mois il a fait jour et anniversaire na ngai pe vous fongolé là nga champagne ouais mais on reconnaît sous studio oui mais là mami so kitoko vraiment moi sentir que Musala Vrumezali. Musala Ezali. Dié Edingwe, moi na Edingwe. Bon, après, il y a un moi tout sur la parcours, tout qui n'est vraiment, donc, papa tika kibiso, on dirait Michel Iboso, sala yango yo, tout le monde papa, est-ce que papa, kunda mina bonheur, nyosu bondoze là, bakunda papa? Vraiment, non, pesa non, mbote na ba fanatique, nyosu Edingwe, motuna mingi partout bazali, dans le monde entier, na ba fanatique a dit Edingwe. Et puis, papa vraiment akundama ki ndenge président Nabiso Fachi Beton, na son excellence Didier Boudimbu, na ndenge ngamoko mwana na ye, o batuna kinga ye, olingi papa na akundama ndenge nini, to sala nini, pour batuna kyo quand même. Oui. Il aime ba photo et ça, biso bien, ba photo ya champion Edingwe, so eza, s'il te plaît, na régie Bongisango, on va toujours pénaton sur la champion, que son âme repose en paix, hein. Na président Fachi, na son excellence Didier Boudimbu, le génie blanc. On va photo na uzabi na panda tout qui est sur la bango, s'il te plaît. Donc, batuna kiyo, avec tous les respects que Olingba kunda papa na ondenge. Oui, parce que ngani mwana, donc, bah, ouais, ça, le côté que, voilà, pour baza batu, oyo, baby, ko respecter, norme, mais na biso ya ba Congolais. Voilà. Batuna kingai, pe, na sola kinga bango. Bosala bokosala kaka ke pona esepelisa ngai motema na ngai pe pona vanda na kimia kwa yango moni ke bakundaki papa na nécropole na ndenge ya bien balelaki na palais du peuple donc manifestation vraiment elekaki malamu donc Fachi Beton na sengaki toujours ba merci à toi na son excellence Didier Boudimbu na président na ya catch président Blaise Mambo et président Pakasa donc basala eloko moko po balinganga na zana nyongo na mokilité et comme ki aye kuna nini boye papa na ya kufa ki ato sangisela ki cotisation to sala ki boye batela témoin na oyo boye lobi akozana ba humiliation moko boye il faut to longola ngo tika to sala nyonso au moins no tia vivre na mokili azala na nyongo mutu moko te et comme boye no donner na zabu na à l'aise donc na zabu malaise. Papa va kufa ibino anosa ibino kyozo kufa parce que beaucoup dans l'annonce dans le baito sur la mingi spirituelle parce que papa il dit azaki makambo mingi bondo sala meleza ki beaucoup plus spirituel donc non mona makambo bondo sala makambo bondo réaliser makambo batu basala kata sali yango asala makambo belo batu basala kata mais ye aza mutu lokola ngai mais ye bondo sala ngo parce que la mutu libumu ko bimisa mutu michopo et puis ezongisa ba ki l'hôpital au mona donc sala ba ministère rebelle liwana ezaki pe mystère bo ayebaki yango bien avant ki azokufa Edingwe abenga ibino bo solola ki azokufa tatata ezaki nini betela biso liso la van liwa Edingwe bon nga papa tikala ko benga ngai teke mwana nga nazokufa non mais na ba acte déjà et puis au moni tango déjà santé comme ko déranger
ndenge santé donc ndenge voilà quoi même yé moi mon sentir que non azokindi o naibaka jour abinga ngai na 2023 abinga singa die ya utapoto ya katoko tantozana kusola nayo bon nayaki namoni abimisi lokola $60,000 apesi ngai abikindi koluka ndako na yo nasombela yo po ozala na bana oyo ya bandeko na batiki nakie nazwi propriétaire ya sombeli ngai après une semaine ayebisi nga die ya kotala testament oyo nga nasali nayesi papa pourquoi osali testament voilà na 2023 2023 je m'excuse oui mais papa pourquoi osali testament abiti nasali wanga mpona protéger yo na bamakambo ebele voilà en fait oza unique ou bien oza na bafrère na basœur no propre bon naza nga moko papa boti biso misatu ya liboso mwasi akufa ya mibale pe ya mobali oyo nga nalandi akufi na 2022 donc natikala nga moko na bana oyo bandeko batiki na yo donc tangi nazomona oyo boye naza na esengo makasi mpona yebiki naza nga moko te quoi. Très bien mon frère, très bien. Voilà. Très bien et puis voilà très bien. Donc na 2023 papa Benguyo avait mis $60,000. $60,000. Ou galupangu asombela. Et dingo zina mapango ebele déjà. Et makambo surtout ko lo na télévision tu vois quoi, tous les africains mais on a yé moko ayebi pourquoi ça la ki yango voilà quoi. Après ça dit testament, mais c'est papa pourquoi ça dit testament sito boy. Non ti dit na salon ka pour nous protéger. Après na ozonga poto parce que chaque année na komia ko kinde kin au moins 5 fois pour nous kotala papa. Voilà et puis quand on sentait comme déjà ko kinde bien té bon yemoka yebaki quoi. Donc en fait bana 2000 akufi na nini akufi le 13 janvier 2025 akufi na 2025 masala testament na 2023 oui ça testament bana préparer liwana na 2023 ça testament na 2023 a légaliser ngo pa ba notable maramion tout ici donc c'est ka santa ki liwana santa ki par rapport que ayeba été jour na année mais azaki suna mikolo mingi te selon yeninga ba dans se sentir parce que c'est rare y ba parents na biso même si azana mbula nini eza passe pour yeba ki akufa dans 2 ans 3 ans baza mingi te ba santarango ke na 2 ans en tout cas déjà mingi ba kufa ko samba ki ba testament mamoni parce que azomona va vivre longtemps mais c'est sûr à santa ki quelque chose oui à santa yemo pas monnaie que azo kindi quoi donc voilà après ko ebisanga boité pour ebisa nga passe ya big déjà que maman kufa grand sœur akufa grand frère akufi natikali na yemoko ayebisanga lisusu boye ke nazokende donc ayebi ekosala nga pasi quoi na ndenge ayebiki nalingaka ye na ndenge alingaka ngai po ayebike abandef makose kote na ngai testament eza écrit bon enregistraki yango alobaki bezaki non ezali écrire eza na bathème réunion surtout ya banotable donc même une hôtel de ville alégaliza tout ah ouais bien organisé tous les cas bien organisé le testament togo yoka testament so ezaki akomaki biloko so eza important koloba non tete eza important ya koloba te voilà parce que toza ba congolais vomi omibatela quoi parce que eza ba makambo mosusu et comment peut quoi arriver pour na ngai au mona ke papa zate mama zate ba ya bazate il faut bundaka ka yo moko quoi tu vois quoi yango moni ba makambo mosusu faut ko bomba kaka bo on ne sait jamais, voilà. Dieu est Dingwe. Avant tout avancer beaucoup plus, le président Kundi Papa Botio, président Fachi, donc et puis son excellence le génie blond Didier Boudimbu à Tchaki Pena ba moyepe et puis na parole na epezaki au papa Kunda manakimia nyoso. So yoza na eloko ko loba parce que banana no papa kufina no l'équité pour la première fois qui na faute jeune message capital nini oko s'adresser na bakonzi ya mboka na biso ko bana na chef de l'état président Fachi ko kitana son excellence Didier Boudimbu et puis na bande konyoso ba quelque chose pour na liwa ya papa. Bon, on apprécie toujours, merci vraiment à son excellence notre président de la République président Fachi Beton na oyoye asala pe na o azako sala kaka tisiko même pona edingo ete mais pona ba congolais partout o azako sala. On apprécie merci et puis on apprécie merci sur son excellence Didier Boudimbu
parce que basala eloko moko ya munene quoi. Donc merci vous na bango vraiment nzambe abatela bango pe bakoko babatela bango et puis ba sportif nyonso tout ça la vraiment sima ya président na biso Fachi Beton et son excellence Didier Boudimbu on a vraiment tout batela mboka wana bien pour mboka ni singa fo bata makasi ndi babatela ngo vous comprenez ba langa nzembo bango bapesa message na kolanga nzembo et biso bata ba sportif il faut tout batela mboka wana et longona son excellence Didier Boudimbu et longona son excellence Fachi Beton pour na jeunesse to kini malamu voilà. Collègue sportif parce que pose sportif se comporta qui bien bazaki na souci ya matanga ya ndeko na bango sportif loko la champion edingwe est-ce que ba respecta ki corps edingwe ba sportif parce que au moni biso na Congo des fois to ba respect ba morte moni na bon parce que des fois la mona moi ça ndumba kufi basi ba lele mitakala ba loko li ba puta ba dobi ba mala biso ba sala ba vie mona ba lele montini est-ce que ba sportif mosu peso sportif a kufi ba bitumba pena en désordre ba rankini ba putanyo na ba bindi ba bundi betaye nazaka na problème to kuta na matango edingo do matango edingo ngoko même sous parfois lié à raconte ba problème yo bato azaka non après nga azaki na matanga te parce que na France yo ki na sur place est-ce que ba catcher ba sportif ba respecta ki corps ya edingo bien sûr ba sportif ma côté wana na pesa bango merci à trop parce que discipline tout et bundaki. Donc, Nathan au papa Salah qui na Maroc, sitôt comme les 3 mars au Bakundaki papa. Donc, sportif, discipline est belé, ma respecta qui, personnalité Dingo Motonangenge, icône. Et puis, naïe Morope et Dingo Motonangenge, akendaki na kimia, matanga et Dingo et Kuluna et Salamate, bitumba ya libande bundamate donc eloko moko mabe salamate voilà ba sportif ba okenda na makambango bien et puis na yemo pe esprit edingo moto na ngenge esalaki ke e guider bango bien akundama bien donc akenda ko kundama lokola alpha to tambola lokola Emmanuel pe to koma lokola omega voilà quoi très bien ba signe ezalaki te parfois bando loba jour na kufa signe boyo salama to liwa nanga ba signe je sais pas est-ce que ba signe salama oyo remarka parce que aza congolais aza parmi ba sportif oyo ba bundi pour na sport ya lit na Congo bundi pour na catch bundi pour na ba litaire aya poto plusieurs fois atikala ozo makanicité ovana na poto mona ba sportif ebele ba kasa ba carrière na bango pour na minda ya poto ake poto boye adester okima na poto maza bon sportif mais edingwe abandoro ya poto azozonga ni Congo azoya petit avandaka na Congo wana mboka na ye alinga Congo mingi mais liwe jouer na Maroc ezaki ba signe po bandoro ba un jour que liwe exoye libana mboka to ezaki nango ça yayi nango naturel bon yaki naturel pour azala kinzambete ya lobaki amde ko baku plutôt que na kokufa likolo ya scène. Ah ouais. Tu vois quoi, na kokufa likolo ya scène. Donc ya zanzambete po yebaki na kokindi na Maroc tout ça kokufa kuna non. Donc tanaye kokaki nzamba azuye akei kopema na kimia donc place aza vraiment donc azana sécurité ya lola. Ça ça li donc bato mabenyo surtout dans ton comment na lola non et dingo ngala na sécurité kuna. Na lola? Na lola. Et lui, on a la lola. Aza en sécurité qu'on a lola. Ah. Donc, nous, moi, bat ma béni, donc, on a lola. Donc, on a lola. Il dit, on a ça la sécurité. L'autre, sur la spiritualité, là, il que la débina, la sport. T'inquiète pas, mon frère. Jour, au cas, ils s'en vont, aux wapi, et puis, dans la benga, qui ont mauvaise nouvelle, il y a un papa, dans la zaï sous tête, qui biso. Aux wapi, journal, où elle a rendu, mais ça, j'avais, au santaï, ni nanzo, tonayo, est-ce que vous avez un format, vous avez un message, mon repé, on ça des fois ils sont message ma besoya tout le monde ma des fois il y a des signes oyo elle ba tout monsieur là ba on est petit sur santé ni avant mais bon oui parce que déjà ton papa avec déjà na coma parce que moi il sala qui un mois na coma voilà quoi sala qui un mois na coma ngamoro déjà avant 2 jours à Kindi na 29 mananda parce que papa na do makilo zota makila na yi il faut na sentir quand même ba biloko belé tu vois ba effet na yango as papa o ya botina
donc ye on a papa na ngai quoi donc nzambe na nga na mokili ya se donc na comme déjà pe ba rêve mususu no la la boyi na comme komona ye to na comme komona ye donc zana ba rêve ebele o na mona vraiment que na bomba ngo ifana nga moko après on m'a senti qu'il a papa zokindi et puis na utaki Maroc na zongi Belgique na sali 2 jours mama bengi ngai na odi tata bo na 21h nata appel mais na nzela déjà to na zuya mamoni mutu mo liboso na ngai on dirait papa na doute nzela to zuya Maroc na Belgique na Belgique ka kuna na Bruxelles na utena kaka ba rendez-vous na ngai titi to na ozonga ele ba 21h bo to na komi à 100 mètres na place na vandaka namoni mutu mo on dirait papa italiage na contrôler monter mes bêtises 3 fois de bêtises 3 fois oh nini boy na mathérapie na donc monter mes bêtises kaka ebeta sur le wifi nazana na connexion vous m'avez bêté banda na matanda kuna za wifi comme ça na benga non kuna na bao to na zo mata nataka bo appel à ma mécotique non te dit papa Kofi. Ah ouais. Là, bon. Et ça n'arrive pas si vraiment, donc, na pese ka lokumo pa yanzambe pour nzambe ndi mtape saraye mtazwaka donc asali tanaye akei bon. Donc c'est quand matondo pa yanzambe mais et ça la kinga ipasi même si lelo et ça kanga toujours passer quoi. Au moins na ba vidéo nae, au moins na makambo belé que oh ya sala, tu vois quoi. Le ça la toujours passer mais tant que et voilà, nebi ke azali na biso, azali na ngai. Donc voilà. Jour il y a liwa et dit ba sportif pauta par-ci par-là. Bande comme so auto même matadi na tala ba vidéo hein, ba katcha so auto matadi ba Mwanda, ba auto ba Brazzaville, Bangola. Bande ko pena ba sportif ba katcher ba ya mingi. Mais question nga za ya poto nde bayati. Ya poto nde bayati. Ya poto bayati. Ya poto kwa cap desika mutayaka. Ah ouais. Ya cap desika mutayaka ya poto bayaka. Ah ouais. Maître nana yarate. Nani? Maître Maurice Loma. Bon, namona motote quoi. Namona motote. Namona atakacher morote ya poto o a se présenter devant ngai que non même tout ça quoi. Même ya Belgique. Na zwa kaka appel ya Samso Samagura na ba kacher mususu ba Ozana tout ça voilà quoi bandibin koyi mais majorité vraiment donc c'est le cas, il n'y a pas de souci. Parfois, ça va contre-temps, il ne peut pas faire une prise qui va biller, va moussala, va engagement, peut abattre. Ma question est la même. À mon avis, va quartier rebelle, va y, va salir va vidéo, ou va y, avec quoi nzungu. Et dit il faut appeler ça nzungu. Et dit va confier, me faire nzungu ya. Mais que soit y a patak, soit y a qui, soit y mais non, le message est circulé par rapport il y a passation il y a kisi. Nzungu edingwe kenda panani. Nzungu edingwe. Ouais, kisi boîte de secret ne ya spiritualité ya atikelo. Mais edingwe yo zo la nayi. Edingwe zo so la nayi e okende susu epai ya nani. To ba kachero musu banda osenga na baza famille edingwe. Te ya ngo na kamo ile oh. Ndeli jo e matanga. Oh ouais. Ngo Congolais to mystique. Abido iya yo zo guai edingwe etikela panai. To akozwa yango ndenge nini bakopesa yango na ndenge nini et puis okozwa yango ndenge oyekamba moko ozdor balaki so eloko moko te nini te tout ça quoi omoni makamba zwa yango tango moto aza na bomoi apesi nga papa na ngai donc nakoloba te ke atite na botami pa na ye nazala na ye donc ya sacrifier jeunesse na vie na mo ko mamba kati o yango mo ngata na matrakola ring bat ba sepela makasi makidiba iyo. Donc reprendre quoi donc edingwe yo so la nayi so kotali edingwe ya série 7 série 8 do yeyo biloko to tikila nyoso to ezalaka awa na kati ya makila tangu nazalaka na kati ya morgue na Maroc bat bazalaka te ah ouais reprendre otati na kati ya morgue kengam na kinde ko sa corps ya papa na nga poezonga na Kinshasa wa tangu nakotaki na morgue bat bazalaki te
oyo nasalaki kuna na kati ya morgue bato bazalaki oyo nalobaki epai na ye bato bazalaki te ti tozwi corps ya papa tolongoli yango Maroc tomati avion ti tokomi Kinshasa nake kotia susu na morgue ya cinquantenaire ngam na kota oyo nasala kuna bato bayebi te yango moni ke esengaki kaka nga na kota po matanga edingo bato bakomaki kobanga peut-être bitumba edingo aloba bakunda ye na Kimbantieke bino bokunda na nécropole baakside kosalama yango esengaki nasala mo makambo ebele na kati kuna nasolola na ye nalela po akendinaki yango moni ke tokunda ye na Kimbantieke te bakunda ye na nécropole et puis nécropole tokenda kimia accident te bato babunda te bato bakufa te do matanga edingo même nga mona vanda mais comment matanga edingo leka boye eloko moko te donc c'est que makambo vraiment oyo nga nalobaki epai ya papa na ngai ayokaki papa kende na kimia opema na kimia ozalaki motu ya désordre te olingaki bafanatike na yo jamais tokoki kokende kotika yo makile bato esopana eza obomi comme avenir na nga papa wana yo moto solene bongo na oui na kati ya morgue si tokenda kokunda papa na nécropole tokunda na kimia tozonga na kimia donc iloko mabe soki esalamaki liyo towana baréseaux sociaux nyonso toyenge kobima quoi voilà c'est ça très bien voilà edingo azalaki na spiritualité azalaki na niveau ya likolo makasi nayebaki nabeteli lisolo mo une fois na côté na biso na masine ya Petro Congo une fois edingo namona edingo mbali boso na nazalaka mwana moke na ote na soki kosala tozali na bamaster nanga après nga nazalaki courageux na ye vers ye nayebisi edingo pena est-ce que yo ozalaka na kisi na tuna ye bon est-ce que otuninga mopwani moto mona babiloko osalaka ondiri ezaka bateatre abisinga yo komonona nayebisi komonanga est-ce que ok nayebisi nini yo okosala mpo nga nandima koya na kisi ayisanga bi nana eloko osala te oza mwana moke mais oza na telefone nayebisi nana telefone est-ce que nakende ba 50 mètres na boseli kuna toswale edingo ebongo nayebeka namonaki na la police nga zela ma master na nga donc nakika na courage bonjour edingo moto na ngenge bonjour ndo poser ba question alors répondre pe nga oui ke bu téléphone na nga sona numéro ebimiti mo masqué nemba vo edingo mais na PC numéro na nga ti na boka téléphone et prison papa edingo abetanga yango wana afaki na spiritualité makasi na auto développer ngo ape na asira à travailler à travailler na ba grand bato na mboka na biso côté surtout aida bato côté spiritualité est-ce que les londo vandi boye na temps onyo se dingo sali na spiritualité to ko analyser to ko lo appeler le oui eza na bato bazo évoquer ba invokaka asala ba prière spirituelle na kombo edingwe ki ba bela rapé edingwe na butu bazo pe solution. Bon mutu oyo ke aroko lobake abelaka kombo edingwe na mondi mobwino azati do edingwe ninga zawana azavoma ke do nzambe azoi akinda kopema na kimia eza na mutu moko to akiko kobelela ke kombo edingwe no azati repro do ndenge nzambe azoi akinda kopema na kimia yako na episode ke soko lingo moni edingwe tango zomona na edingwe ndiyo kona mono edingwe ndiyo très bien. Die edingwe komono die mais komono peso edingwe oui edingwe eza komo ba kongolo ba yebi eza komo ba blague te côté kindoki koto kisi mais koto usu oza die comment expliquer die edingwe mais a mutu ya kisi die edingwe babengo mutu abengaka die siki mwana moko ba parana biso tonga pesi mwana kombo die donc mwana moko do fulinga nzambe do yo faut appeler exemplaire aux adieux. Mais comment die edingwe? Yango edingwe la psano moni na nzambe na canal na ngai. Parce que tant yi moko mona ngai amona monene na nzambe. Apesa nga kombo die merci parce que tant bagenda bakuma na bango na bandundu accident basalaka bakachera bakufaka bututo ayebi tant bango bazungi anayambaki kutu nimisande na kachio ndeko nanga na kanga la machine de guerre papa kanga la machine de guerre ayibise biso ke za sacrifice ya edingwe na par rapport à accident salama na nini na bandundu bon na ebitinga na bota makiti na tawana wana bota miti tino na bota makiti na tawana kasi tango siko ba memi papa na mama emo ya bukana ka jinu les mama déjà azalaki pina zemi
tant maman boti les jours esengana bi hôpital Marie qui soit qui son âme représentée a meminga in hôpital parce papa zalaki papa tonga zwinga a meminga yi atombolinga likolo abi nzambe na présenté au mano Dieu merci son singa pesi maman kombo nae Dieu merci et donc na grâce ya mwana o peut-être ya mwana zone na mokili linga quitté que atikala orphelin donc na peut-être dans la grâce na ya mwana zone na mokili ya mwana zo kanga tombolinga likolo a présenter ngepanzambe encore Dieu merci donc ya mwana komo na ngezala Dieu merci donc pour résumer nga mes passé pour comprendre nga Dieu pour mes passé de so na kina donc so kina angle mo ba binga ngando ki mutabaki si so kina angle mo ba biki wana mona nzambe ah bon yeah ouais to côté de ba ko mona nzambe côté ndetini côté ba binga nga mona nzambe na ba o ba yebi ngai et ba o ba yebi ngai ba biki ki wana fo maza mona nzambe voilà Dieu dingwe est-ce que vous savez la différence il y a Kisi na Kindoki Kisi na Kindoki ça il donc comment tous ça des choses différentes eza eloko moko te Kisi ezali eloko mosusu Kindoki pe eza eloko mosusu tu vois parce que Kisi soroza zoba orosalela ngo pe na buzo na buzoba Kisi soroza mayele na Kisi na yo okoki pe koyeba ko diriger peut-être société moko pe erosa ata na 6000 travailleurs Kindoki ezakaka oyo ke ebebisaka yango ka ya malamu ezalaka te dondoki zoba dondoki asalaka oyo ebebisaka boza na journée boza na ebe na butu peut-être azofri boza na mutu aza ndoki bokena ye cop mais azo frene bino kaka cop ngo esimba te mais bokena ye cop a frene bino cop ngo esimbi te bozoni maboko pamba mais neti nga di edingo bosa nga di edingo yandi ni fona beta moi eloko moko boye place moko boye mais singa moi mutu ana zo maki diba eyowa au moins qu'il n'a pratiqué Kisi to kepe jenda epetami esimbi ye pas zumuki na ngati na zumuki na ngai na lekinze la quoi le moni ke Kisi soko za mayele okosalela na ndenge ya mayele soki pe osa zoba osala na ndenge ya kibuzoba peut-être kibuzoba ni kumotinda yo oyebike kolinga rabasi ya batu kobotola rabasi ya batu po oyebiki nazana Kisi okumi kosala makambo ya buzoba ekomima ope na liwa mais Kisi na yo soko zana yango ozo muso azwi Kisi ya mayele aiba ko inventer loko moko boye po asivivre na ngoko uzumona mundo so azwi Kisi ebiki ngani na za awa soki na che ballon car na coin cornet on obeta virgule moko boye direct na poto wazana mayele aibi ko utiliser donc Kindoki Kisi pe ezali ka Kisi ezana ba dimension ebele Kindoki Kisi pe ezali Kisi papa dit on doit travailler na bateau à part qu'on travaille sur Yemoko est-ce que ça y na bateau et on doit pisa Kisi mais bazebele papa dit moi à 51 a passé na étape ebele na kati ya Congo wana donc aibi mingi a côtoyer pe bakonzi ya bakonzi donc bon non on n'avait pas na bino ba ministre bazoya ozo Kisi pa na bino bon moni biso zalaki bana papa tonga zalaki na makamune na babatu na ye moni ke bana peut-être boza na salon papa peut-être azana batune kuna bazo sola ba makamuna bango quoi azali na bureau na kata lupango bien ndako mususu apart ndako na bino non parce que ndako ezalaki munene ndako ezalaki 8 chambres salon eza munene et tout ça et puis azana bureau na ye abi ke place ayambara batu na ye quoi donc makamu o ya zo na batune ezo conseiller biso bana te. Voilà quoi. Donc, tant on est dans comme colomba mineur, on a comme kopusana, après les scores, comme quoi apprendre un abo makambo susuke. Mais, azala ki mutu ya batu ya ndenge na mona, batu ya ndenge kaka to mona ko. Voilà. Panabino. Et panabino. Ba kozwa Kisi. Na ebite se bande kozwa Kisi mais koye déjà panabino, koye de koloke dingwe. Soko ina ndoka pasteur seka fa bondo sola fa sambela yo. Moni dingwe. Ko luka dingwe na promo yo ko luka fa résoudre. Et dingwe ezalaki kaka Kisi te. Et dingwe azalaki wana pour encadrer jeunesse, azalaki wana pe pour na ba conseil belé, azalaki wana
pour na kaka makambo ebele donc à part catch donc à sali makambo ebele na Congo wana donc nazo mokena mona ba continuer parce que nazo ba papa à l'époque azo kinde ko pesa entraînement na Kankokolo azo kinde ko pesa entraînement na Kamobutu azo so ba soldat ba bani na bango Kankokolo sous Kantiach ba ko kimamba footing tina aéroport reprend donc azali instructeur na bandenge belé yango moni azo mérité ko sala icône na kati ya mboka wana. Au moins ba musicien nda kuna bino. Ba musicien? Mais papa déjà ba musicien zala ki ami ya ba musicien. Ba masanaye ba papa na so bipoli qui son ami un peu papa ba MBA na ba musicien Edi mama na kanisa kina kubala mani tala banzimbo bongo ba musicien ba embaye apesa pe banzimbo na ba musicien donc ah non c'est banzimbo ba musicien oh mais na so que ba imba na ba studio na ba papa na so ba bipoli donc a passé de mal na ba temps ebele ba musicien yo mona part ba bipoli ba musicien na mona part ba bipoli bingi kaka ba master na ya ba génération na bango tu vois quoi ba comédien yo na mona pas na bino souvent ba comédien non mona presque ebele parce que papa ande ko tourner théâtre na bango abande ko encadrer bango parce que papa sa théâtre na ba papa na so ba sans souci voilà ba radio papa na so ngadiadia ya omoni que tangu bazo sangana rapide na ba muyombe gauche ba comédien ebele pe ba komé ko ya pona que ba ça featuring la champion un souvent on a besoin de problème et le comment besoin déranger et spirituellement et singi keno venaye achama boko pourquoi pas quoi donc on va me dire quoi pour na kisi ba me dire ko ya ou bien on dire pour na pe protection mangambo belé ba me dire ko ya voilà ye di wendo za bozaka na kisi nzambe ndi mutayibi ah yo bon comme tu as question za réponse na tout bon par rapport que papa et dingwe et son nom repose en paix abanda loba na TV ki azaka na kisi accepter kisi na TV na biso na Congo na be mission banda osala zaki hypocrite banda ko kosa te na ibité c'est emso par eza par ba raison za ba bombi eta molai na mokili abombaka eta molai na mokili abanda ko accepter kisi na TV oh biso ba congolais c'est très rare et ba congolais aya na média na TV awa ba ke winga aza na kisi ngana simba kisi c'est très rare tona ba te belé ba simba kisi mais na TV ça la hypocrisie mais il y a quand même abandonné ko accepter kisi lelo zo analyser nini pour na moto azara na kisi pour na ye zo ki nango soni ya ko dénoncer yango devant batu ki nazara na kisi ne naza boye na kobikisa boye ngam na sala ki boye na bete ki mbula na tala be mission de belé même ba aidi ba ministère belé ba politicien belé asala même na ba makambe belé etali bongo ba spiritualité ba famille mususu on sait jamais mais accepter yango na TV on a des nini muto asimba kisi mais na TV ko accepter te ki azaka na kisi eza nini bon moni déjà nga déjà tombo déjà na bundaka likolo ya ring na sala ba démonstration maramtu na sala déjà mutazo mo déjà que kisi yango wana oui bien sûr oui omoni eloko msusu pour koloba tozana ba fanatique o ba sepela biso ebele bazala chrétien ebele bazala musulman ebele bazana bango ba athée donc yango moni na télévision ole kaka obanda koloba ke kisi non c'est pas bon mala mutu amona mutu a comprendre que on sala ngala zana kisi ngala ke nyote za mangamu ya nzambe yemu tamonaka yeni mutu ayebi quoi mais auto sala likola ring auto sa tant les gens obagina zana temple donc temple okina zana yango c'est que ça mangamba spiritualité na kati c'est que ça makamba spirituel na kati papa edingo azaki na kisi abando ko kenina na abando kina l'église ndeni comment expliquer mutana kisa au église est-ce que yo aux rappels au église oui na kina l'église omoni ba pasteur na edingwe ayambisi batu ebele nzambe ke ba pasteur je te dis la vérité oza na TV mige omoni ba pasteur babomi lelo ba vie ya batu ebele solo omoni edingwe akoki koya ngamoko na mona mutu aye vraiment que non champion nasa na ba problème boye champion na ngo edengai akoya pe
Bon, côté na temple, mais papa tali abisi vino esengeli opesa lokumu pa ya nzambe. Toko continue place mususu otika mokili. Na koyi kopesa o olingi. Mais nzambe aza na posa na yo. Yo koyi kosimba kisi te. Landa nzela ya nzambe. Ebele. Eza na ebele ba ya pe asimbi kisi ebeti retour. Okima nango bakimaka na église. Donc edingo azalaki pe wana hasard te epa nzambe. Donc tia azalaki azali na rôle oyo abandeki kojouer na mokili oyo. Edingo atinda ta bato ebele alakisa bango nzela ya nzambe. Yo na omona étoile na yo eza na makambo bakisi te. Il faut arrêter. Inde epa ya nzambe. Nayebi ebele ke ebele. Reprends donc edingo atinda ebele donc edingo abongolisa bato. Mitema. Agida bato ebele okeba yeba nzambe. Apekisa bato mabe. Yeba ndeko pekisa mabe edingo aboneka encourager bato na mabe te parce que yebi ki azobota azana bana azana bakoko donc il faut alakisa bato nzela ya malamu. Lokola te liya zabongo yo pe kaka il faut yo pe okoma bongo lokola ye non donc ya omoni dingo ti akota mabele atika kosala témoignage moko te biso tokendaka na se ya mai tosalaka boye o na omona ke prophète moko abimi azalaki soki grand magicien akomi kosala batémoin dingo atika kosala yango te ti akei na se ya mabele tala kosala yango te ti akei na se ya mabele batémoignage tomonaka ya bato basimba bamagie bato baloba bon après eza bashwa na bango ya motu mpe asepeli na ye adénonce alobela makambo eza par rapport à témoignage na ye. Mingi ezala lokuta. Mingi ezala lokuta. Mingi ezala lokuta. Ba témoignage tout le monde a ba prophète ou ba kuma ba pasteur. Et ala lokuta. Ok na monde moko. Je m'excuse. Au moins esprit, au moins diable, au moins Satan azarisé. Amayele. Vous comprenez? Yo ki na monde moko découvert makambo na bango. Ale obandi ko sala ngo marketing mekan. Ara ba bita makambo lokuta yango mu Satan ataka bango te. Soki babimisaka ba vrai makambo oyo bakuna. Je m'excuse. Oh, migi. Soki babimisaka make oyo bamonaka kuna obimisi yango. Ozala te. Donc oyo balobaka na ba TV na balobaka ba salade, ba connerie, yango monike Satan ebi même diable ebi ke muto ozoloba no ba ozo inventer makambo. Donc ozobimisa ba secret na biso te. Et voilà. Lelo oza ndo vandi bona fauteuil jaune. Tant on tala ba pasteur congolais. Nabi ki oza ba casse na spiritualité. Au moins ba dégâts ils ont le cas on a l'église na biso. Alors bien tout une question pose à mon mboka. Oza congolais, ningo lobi papa et dingo ya banda il faut sauver ba âme ya bato. Motaye simba kisi, c'est aussi ba kisi te. Obenga mate aussi ba kisi. On a déjà sauvé âme ya moto. Tant que l'autre là ba pasteur congolais. Atali pasteur moko abongolisi taba motu. Taba akomi motu. Yozo analyser nini makambo na nyonso yo mona. Pasteur abeti bali na gauche bato bakoyi na gauche, abeti bali na droite, bali na droite. Yozo analyser nini sur ça. Sur le pasteur congolais, tant qu'on attend que oza pasteur azana ebele ya ba congolais, plus de 5000 congolais ba dans l'église. Mais en fait ngana ningi na moni na makambo, ningi avandi pina bonana ningi na moni na makambo. Nabi ke nzamba ko sala ba miracle oui to accepter oui bravo nzamba sala ba mama na ba miracle. Mais des fois ba miracle nzamba sala à travers ba pasteur na biso ezomona na ke o eza lokuta. Mutu so il faut tabako ma mutu pour ali bozipiki maputa. Na bité c'est-à-dire sur place wana lobi makambo fuluba akomi mutu. Moni la ça sur mais yo lokola congolais tant autre ba sortie médiatique ba vidéo ba pasteur congolais ba dégâts et ba jaro na émission eza ba mbeli ba sala na tango lo wana ozo analyser nini bazo kosa batu baza ba vrai pasteur ozo comprendre et ba vrai pasteur te bazo kosa batu comprendre baza vraiment kosa batu et ça la passe pe mawa comment na ba pasteur lelo makambo o baza kosala. Après, comme ça, est-ce que l'on est changé? Et l'on est changé.
kaka bango wana kisi tundi bango ba pasteur congolais kindoki tundi bango ah ouais kisi tundi bango omoni bango nyonso tu oyo basalaka eza babiloko edingwa sala ba David okomisa moto ntaba makambo to ane dingwa sala yango Prochette comprendre quoi bosana ki prochette muta ba kuya na prochette frère ndinga na vandi pena boye prochette no pana kuya okonde éviter omoni ba pasteur o bazo sala biso totalaka bango kaka nzambe imo za komona edingo esa sala ngo prochette muta bongo ni taba ba nini ba kini prochette ba pati wana ba pati kasi dale vidit ba dale vidi wana to eza ba biloko o edingo moto na ngenge asala sala yango moni karabango edingo aso kosola na ba téléphone cinéma nimoja tout ça boye bazo so na téléphone comprendre na loboko yango moni makambo o ba pasteur bazo sala ko détecter moto na chambre telle boye le caleçon rouge moto pasteur omona na chambre na caleçon te bazali na bango bana ya diable ba se déguiser nde ba bike ba chrétien ebele baza ba naïf il voit quoi ba chrétien ebele balingi miracle balingi nini yango moni ke banganga ebele batu ebele ba se déguiser ba koma ba prophète ba koma ba pasteur comme ça pour ba ko bomande bana na nzambe quoi tu vois quoi batu wana natala bonka maromba sala yoso to tala osala no seka makasi na bi a edingo ya zavuma na kati ba pasteur et vrai okufa edingwe était liwa edingo était ya mwana ba église ebele tu vois quoi donc batu azo prêcher sur edingo moto na ngingi ateli wa parce vraiment papa oyo kombo na ezali pour toujours donc forever na kati vraiment ya Congo oyo quoi tina l'église bazo te ya concernant edingo moto na ngingi donc azalaki vraiment munene ya ba pasteur tozo tala bokande bazo kufara chaque semaine bazo kufara bazo kindara et puis nanu esilité donc ils a pas si qu'on a donc ba pasteur mingi lo wa yo o décider comme pasteur o katino cheve bien o so manette bengi bat ba ya me o tiki kisite na tikiti bongoli motima na bon kasite parce donc ba prise de son ngo na magie donc o na église na cher di na mo na yo mo sto ko ne pichuna eza saint esprit eza ki bonganga non mon frère eza nini au moins na kati église pasteur ton azana ba pouvoir ya mabe ayebi ki na ranger oyo akoyi kotia maladi na ranger oyo ayebi ki na ranger oyo azopambola mutu moko boye azwambongo na ranger oyo ayebi ki ranger wana kuna azolia mutu na ranger na kuna mais au moins na yepa tie campagne d'évangélisation ba mende ya ko prophétiser ranger oyo faut sambela makasi parce que na maladi awa mutu moko bakile maladi awa nazomona awa mutu moko nzamba azopambola ye nazomona awa mutu moko azokufa yende mutu déjà ebi yeke azodami na ranger wana kuna ebi soki mutu akufi babo bandimo bani pasteur alobaki yango soki mutu azoki maladi yele lokolo pasteur abikisi ataboyeli nde nini aboya abi ngala bela pasteur abikisa ngai donc moi nti to kinaka ba église wana eza des temps koti déjà bazuyo de geste bana na nzambe bele vomia 5h au sambeli midi au sambeli nandako 22h bandi prière na yo ici et puis 3h aussi li prière na yo sili olali na yo ya kokendaka na ba église wana tout ça et ceux qui neti bana ba rentrée scolaire ba pasteur tout ba kuma bopesa ba offrande ya bana po bazozonga classe ba maman bazana bana 4 na ndako ba 5 bana bopesa ba offrande na bango donc chaque vacances tant bana bazonga classe faut foutre la bango na bango le 31 décembre faut foutre ba bongo oya ba bana na ba église offrande de reconnaissance offrande de kingandi offrande de nini tout ça quoi nous sortons na kaka mbongo za diable mais bato bazana poussa na moti na l'église ya omoni l'église a meso kinde kaka boye voilà quoi yo pasteur ozote ya butu omoni ngane na za awa biso to na via libandati ngani na za awa na kuko apprendre ba pasteur via libanda mais l'autre mot comme ba pasteur bazote ya batu via libanda mais azalaka libanda te akendaka libanda te siko makambo ya zote ya batu wana yango moni ke baza batu ya libanda comprendre yo te ya oyo na bible te ya oyo sengeli mais tant que côté ya vie ya libanda yo zalaka kuna te donc bozana ba batu o ba pointa kene na boîte o zona information kene na comme tout ça non c'est pas ça quoi repas midi donc yango moni mingi kuto ça la bokoko na biso parce que bokoko na biso lelo to mona mwana abeli kibeka
Bakepa maman Morobo, attendez qu'il béka nesili. On sait pas na bokoko, bo finga bokoko. Ebikisi mwana. Eh, ozo mona ko bokoko ebikisi mwana. To mona mutu mususu kaza maladi ya asthme sila kate bakene na bokoko. Abiki. To finga bokoko point. Des photos sont na bokoko. Ah, photo zo na bokoko e rappelinga Kinshasa ville ya Kinshasa. Ville ya Kinshasa pe osinga bakoko. Bakoko na biso, ville ya Kinshasa. So imbu le beti dégâts. Kulu nezo silati oza sportif munini. Ça le londo lati pe bien habillé mon frère. Oza se respectaka. Même si on a kanda ndeni ubunda na balabala ti. Oza na fox na nzoto na on se respectaka. Mais l'autre ngota ba jeune frère, ba petit frère na biso. Bazokata wa maman na biso na nzela kuluna bayoko li pe sportif et nazo bati en fait des fois na comment on va na vie des fois ça il faut msusu bakoko na biso to solo na bango bien te msusu ba président ba oswala ba fumu bien te ya mboka c'est quoi mbula soki beti dégâts so mbula beti te kuluna ville ya Kinshasa yo senga biso ni sinon yo spirituellement zo kanisa ni pour na ville ya Kinshasa comme non ville ya Kinshasa ezo senga na biso mono bana ya mboka tutika no motema ya mabe biso nyonso to pesa chance na président na biso président Fachi Beton parce que yi ayaki mission ya kobongisa Congo wana akoti Kisasa pendant so il débat 18 ans ya robeba ya ba galère tout ça quoi ya makambo ebele. On est pendant 18 ans, on a un peu c'est là qui n'a bénéficié d'un nid. Il y a pas bénéficié d'un nid. Mais bon, mon côté. ON Multiservice, organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création de logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable. Confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Maison Awatusa, chez Maman Nicole Malonga. Yaka, esa na poto nimeyevite. Yaka, tokisina metro chateau ngutia daka yau. Oka yau awa. Uzomona kimbondo. Oh la. Paris. Jela na oyeba asaka omoni ndazabo asaka so mina kula metro. Papa tabu korobo ya takuta kutamsanga. Bisa ngaba le bani. Tanga. Awa toza. Awa nini? Awa toza. Awa. Yaka soni na place tokoti. Asama na mboka Maman Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga Awa toza, c'est-à-dire Awa toza la magasin Awa toza au boyo partout dans le monde. Nicole Malonga Awa toza, Maman Awa toza devant vous. Toza na Château Rouge sur la rue Custine numéro 3. Awa naza na produit
spécial ba produit oyo elongolaka matache tozolobela makambo ya matampo bamama babebe ebele bamama bazotambolaka na bapoudre na bafond de teint Nicole Malonga awa toza awa na chateau Minaye mpona kolongola batampo ya bamama banduki ya bamama oyo mpe baza na besoin kosala taille mpona kokita mabumu bamama oyo baza na besoin ya kosala baforme kalingi azala na tolo monene alingi azala na nsima monene baanche monene mipende monene mama Nicole Malonga awa toza ndeka boyebi depuis 2007 nateka baproduit ya kogrossir bafesse sein mollet hanche voilà oyo evimbisa awa olevimba non yozomona te oyo eloko moto eloko evanisaka mabala eza mpona mibali ça grandit dimasio olingi soko moni ekoki kotiki wana sino ekopasuka nakotela nakobongisa ezotraite telema vraiment nga mona aza victime na meki yango oyo bazobenga na lesi yeyo azobongisa loposo baproduit toteka yango légalement na magasin ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto tozoteka yango légalement je pense que bomoni ndenge eza na barayon eza eloko moko ezosalama naturellement ezali baproduit authentique esalama naturellement sans aucun produit néfaste voilà oya te nango Nicole Malonga akosa bino te ye moto abanda makambo yango kala awa toza oya te nango Nicole Malonga omona kwa mais akuti mboka na etao ezalaki wana mboka ezalaki ya kobeba ende kotala ndenge Kisasa ekomi kobonga banzela bakoza mosala eza kosalama nga nakendaka Kisasa to mosala eza kosalama kuluna oyebi kuluna mpona kuluna soki lelo kuluna eza manque ya encadrement et c'est pourquoi baene na biso omoni bavie na biso ntango bapie Zaïre ozolanda omoni bavie na biso ntango bapie Zaïre bawele kobima mboka batika bana série 8 tozali bana mike bato ifali ba encadrer biso zele bana bisnit bana série fa ifali ba encadrer ko bana ba série 6 na 7 ebele ntango bapie mboka oyo bapie mboka na ba école na biloko nyonso to bavie na so bapia biso génération za génération moko be sacrifier biso génération 8 oui toza sacrifier parce que tant que tozokola bavie déjà bapia ki mboka bapie na ba école na bani na ba biloko nyonso babimi bakomi komibenga ba makako ya mikolo baki batiki biso na bamboka no yebi to galera ba année blanche bongi esalamaki ba perdement voilà ba même ba ko encadrer biso ba vie na biso mais tant que déjà série 8 to zaki encadrer te ba na série 9 tong baza ko botama et ça ngi biso série 8 plutôt ça la encadrer poto e ba ko encadrer ba na série 9 parce que série 9 na biso 8 to za ba master si ko ba na ya série 9 bakoki ko encadrer bana ya 2000 lelo bana 2000 ebele bakomi na baza na ba 26 ans bakoki ba 26 ans batori ko encadrer bango bana ya série 9 mais série 8 série 9 déjà bato encadrer so basala kiti si ko bana 2000 ans bato encadrer bango pe bazate yango monique tozo kinde mais na grâce ya biso ba sportif tozo quand même ko sala ba effort ya ko sala nini ya ko encadrer quand même bande ko na biso ba petit na biso ba frère na biso bana bane 2000 pour bango nde ba okata makasi bango balobaka nini toninga mingi kokata bana série 8 te tongo mingi kokata bana ba série 7 série 8 et série 9 et série 7 série 6 ponini bango nde bapia mboka bango nde babibisa mboka bapia na ba école na ba hôpitaux na ba nini yango miso tozala boye comprendre quoi très bien. Merci pour la première partie de l'émission. Le temps tout préparer photo ni to l'arso Guilhem. Et si mbote mingi na son excellence Guilou Anombo les grands baleines mbote bidé mokonzi. Mbote bidé na boss dit David Manga motema Fanny Chis, mbote bidé na papi na Kalatala. Matos miroir d'Angola d'acoche ta patron, mbote bidé na boss Doudou Kinkela 12 12 12 12 12 12. Boss Doudou Kinkela merci pour tout patron. Mbote bidé na champion kif maboko mabe masasi na maboko botebele kulutu botebele na mama Philbertine Samba moi si ya docteur Samba mama Philbertine Samba moi si ya docteur Samba joli mayala masango foire Arlette mayala 6600 volts
Morimo qui montait à ma grâce tout cela, Sylvain Dexon et Messi Olitete, Fabrice Massam Marad de Mouta, English Fada Père Yabanglais, Narat Angleterre, grand prêtre, Mote Belina, Guy Baena, colonisateur de la SAP, Mote Masri Baena, tu débat mon konzambo comme Mishadaya, Mote Belina, Yo, Kulutu Mishadaya, et puis Jimmy Chimanga, part de la chapelle, partenaire officiel de l'émission. Merci, Nabande Kotou, Baza connecté, branché, à travers notre chaîne YouTube sur la VD Studio. Voilà, Batoko, merci, avant toi avancer, deuxième partie de l'émission. Ouais, premièrement, on remercie eux, et merci, puis, on remercie les sous mon vieux JR, remercie les mères, n'a pas si mbote na boss David Mangaya, n'a pas sous boss mbote sous, et pas y a président Nabiso Fati Béton, son excellence Didier Boudimbu, et puis maman Jenny Justicia, femme complète, sur boya ba mongo na kati, ya ba mongo na kati ya Belgique, et Chantal Libo, la maman paradis, ya biso bana mateki, bella beauté des Suèdes, Loé monga na Londres, maman Judith bonga basali ya trop, donc, voilà, tout continue. Donc, continue dans le concept émission na biso na otilo photo, auto bombela ki yo za photo surprise, et lumina awa, auto kota la TV, Guinée na magie à régie. Il a vu sur photo, photo en oui, messieurs, Totio. Son excellence Didier Boudimbu, génie blanc. Ni nous séparons pas na Didier Boudimbu. Au lieu qu'on a séparé nango et pas inaye na musala o azosala lelo pe to monique équipe nationale na biso et pesa biso sourire et c'est pel si mon anions tout ya Congo na habité le bac o azana se mabeli ndi mta sepela kité moi anions to Congo place azali a sepela ki quoi donc comprendre que le peut-être que vient so boketu ndi mta sepela kité na pesi a sepela ki ouais ouais yambo ba boté à trop quoi donc son excellence Didier Boudimbu azosala bien pour na jeunesse na biso aza ko encadrer jeunesse donc aza mutu soko olobi na ye ayokaka pe asalaka yango quoi tala kaka ke alongola ba sportif nyonso to soni akundela bango icône edingo moto na ngenge papa oyo iko ya boyi oleke ba sportif to ke sala chisani 1000 fois pona matanga ya grand icône mais alongola ngo parler du peuple. Comprends? Nécropole. Masolo kitoko. Donc, à part, non, bah, icône basé belé à Zosal. Donc, tout peut ça chance. Très bien. Bah, Congolais, tout ça, la semanaye. Akosunga biso jeunesse. Akosunga biso ma jeunesse. Donc, na pesi bambo théâtre. Bah, koko ya biso ya Congo, bah, batilaye. Bah, koko ye bingo moto na ngenge, place bazalaka. Na esengo. On comprend. Au moins, il fait que Akundi est digne RDC qui est mondial. Question par rapport à ça. On va avancer dans la question. Et dit, on va dire que to foot, on a été Congo et Rokende Coupe du Monde. Vidéo on a circulé sur qui a match na biso. Oui, oui. Banyongo et dingo foot mande bakunda na l'état. C'est non yo, y a monté Coupe du Monde. Tango déjà à Rokende Maroc. Déjà papa Luba kama Luba est malamu pour son excellence de Boudimbu. Ya solo. Nabo moyi. Tango aza kokende alobaka déjà malamu. Okotombola. Okoye la biso coupe na Congo. Ah ouais. Ah mais vidéo ba circuler qui ont été comprendre. Okoye so coupe na Congo. Et ça les vidéos les ali ton batia que son excellence na papa na hôpital na nini na HJ. Tango akinde kotala papa. Papa lobaki. Et dis moi ko lobaka ni loba moko boyi omoneke ko kisani. Asala ki damuté makambo. Donc, yango monique, son excellence, asala ki nyonso tout. Yango monique, tito kei mondial. Ok, mondial, photo, il y a son excellence, Ezawana, ministre et sport, Yambo Kanabiso. Le génie blanc, son excellence, Didier Boudimbu. Marabou, bon, étali sport, à Lungi. Marabou, étali bon ballon. À Lungi, a reçu, félicitations. Aïe, na masto, joueur, tout ça, tout le monde, tranquille. Mais na domaine, na bino. So il faut loba, au passer message. Oza na poto, ou mail na poto, ozo kanisa nini, pour na mambo itali bongo lit. Nini okolo na son excellence. Ozo bunda les sous, ba combat pena professionnel, bien organisé, hein. Bien organisé, ba kachir ya Paris, ba kekin, ba kachir ya Belgique, ba kekin, ba koutena wa kin, bo bundi po elata,
li bende na mo enveloppe l'habité so ba projet on eza mais toi pe na poso mo na pe die dingwe na kati ya ring azobunda na master moto bino kombote bazo we la ceinture nini idée nini okolo bona mokonzi lokola ressure na mambo etali bongo ballon nini pona bino ba katche. Bon, son excellence yezali papa na ngai OK yezali papa na ngai et puis azali papa et sportif nyonso tout message nanga na ko préférer na tinde yango et pas ya président na biso ya catch voilà quoi donc message nanga ko tinde yango et pas ya président na biso ya catch comme ça président na biso ya catch akokomisa et pas ya son excellence parce que yazali mokonzi na ko tinde les messages boité tout ça quoi donc on a respect et puis pour l'éducation au papa na ngezi moto na ndenge ala kisangai na ko sauter mamo pas son excellence voilà quoi na bi que message a koyo kanaye comprendre mais fona qui n'est pas ya président na biso ya ligue ya catch na pesinde message pas naye na sali ba papier ba projet tout pas naye yenda ko ramener sikoyo ngai po na koma epa ya son excellence quoi na ko le kaka temba moko epa ya son excellence et simbati tu vois quoi même na za pona mona son excellence Fachi Beton au moins qu'ils en a volonté naye ndenge ke ebi kinga na mona naye mais pour les so ina mona président na biso de la République, donc il faut na l'équipe ya papa na biso oyo yemtu akomema ngai ya président de la République. Très bien, très bien. Voilà. Très bien. Tout le monde est sous photo ya ton excellence Didier Boudimou na papa Edimo. Mokolo Congo ezalaki délibéré yango yo. Ah mokolo Congo. Donc mokolo Léopard ezalaki donc ba libérer Léopard et Edimo libéraki Léopard mokolo yango yango. Ezali ko ça dit. Ozomona te que son excellence na prêtre. Ah ouais. Et ozomona te que son excellence na prêtre. Okasi prêtre man nimaki son excellence akinde karaboui non. Et le jour où Edimo a libéré Congo. Donc a libéré Congo te mais à Léopard. A lui make kende lokola yonde osali yango. Il faut mériter champagne wana. Vous comprenez? Bato so beng beng na idée dingwe son excellence akabiba jipi kuna pwani yo kei kozwati pwani apesi yo ti. Ah non. Mais c'est mutu wana nini? Oyo ye apesa ngai ekokani na oya mutu moko tina mokili. Oh son excellence apesa nga mbongo te mais akunda icône etikala pour toujours de génération à génération. Donc moi que apesa nga eloko moko boye ke je sais pas quoi ele kinyonso akundela papa akundela ngai papa donc aboyanga la sana nyongo na mokili ya bato ezala ke non faut la photo faut ka titi ya photo faut ka peronda otala son excellence danger ni donc en oro makamo est très capital hein bato tout ba c'est ba otala Didier Boudimbu son excellence donc ezala ki poiso tala ke icône na ye vie na ye et donc amande ko sepela na vie na ye au moins tezotali na mawa vie amande ko ba vie zala ko vie ko kendete vie zala ko vie na sa elo jubilé au sepela na vie vie zala papa oyo yango moni na ki na droite teni ti na suki kaka na voilà bon yo ba projet ozanango ba projet ni ozanango le lot on a 2026 ba projet na ezanini pona mambo tali bongo sport ozokanisa nini pona ba jeune ba na simana yo bano bazobotama obalinga musalo pour ça la peut-être bana posa osala ngo makoki ezate capacité ezate yozokanisa nini pona mambo tali sport bon nazokanisa jeunesse vraiment le quoi tozana makoki te to sangana biso nyonso tout tozana na simana son excellence Didier Boudimbu et puis tout président na biso Fachi Beton maboko pour makoki et ya poto ça va projet na biso parce que la projet o tozana ngo c'est na ka ba konzi. Il faut biso jeunesse, bas sportif, bino tout partout bozali. Tout ça na la together li boké, c'est ma son excellence Didier Boudimbu et puis c'est ma président na biso Fachi Beton pour azana souci na biso. Amemi li biso G francophonie na kati ya Congo. Papa, mabe obe malamu. Elle est G francophonie. Na kati ya Congo quand même ton image biso bas sportif suko eloko ezalite mutazo esoma kamba bien mouye. Donc na bengi ba sportif nyonso tout. Donc boyeba que troisième mandat au chef de l'état toze ko sepela. Et en ça trois mandats papa. Omoni ndenge ezaka deux mandats. Omoni ndenge dingwa lubina Boudimbu ke Léopard brokende mondial. Ndenge penga na lobby na yoke non biso ba sportif nyonso tout sangana. Si ma Didier Boudimbu chef de l'état pour avenir et ça koyesko malamu. Lakini nakaki sasa
naza komona makambo lelo qui c'est comment okei boye et l'autre il faut ça la démarche administrative il faut et ça n'est qu'à ce que boye maman ba yambi au dossier le signé au CPLI mais lelo comme il faut au bon si papier dossier makambo tout au moins la kembo qui ça ko kinde malamu donc na bengi ba sportif nyon surtout diaspora. Non, yo peut sa Fachi 3e mandat. Et on a apprécié 3e mandat. Donc Fachi tina 3, tout droit tina 3. Tina 3. Première bi auto raté qui na mondial. On a été raté. On a la première mandat Fachi. Deuxième bi sous auto raté ni sous deuxième mandat. 3e bi. Ya on c'est ici congolais ou c'est congolais té. Pour 3e mandat zo mo até que ya on des congolais quoi na c'est. Ah bon? Papa. Tous la ba ignorati biso no suba na mboka nanwa tous on a nos ranking mutema mbi tuchino olibanda tous la sima ya mwana mboka ekinde di boso après sima lango to kobongisa les linges sales se lavent en famille on comprend de quoi donc patata bomoko mama bomoko. Très bien. Bana kini ba otala yo rendez-vous ya kini za pour quand au kita kini quand et puis zo bonsani ni so kiti kini cette fois. Bon bana kini ba bi ke nazana manager na ngai son excellence Didier Dickens Chirou Gamakoko déjà annoncé déjà que combat retour na ngai na Chuchu Sida ezali pour les 30 juin na ville ya Mbujimai. Ah ouais na Mbujimai. Donc na ville ya Mbujimai bana Mbujimai boyeba ke makidiba yo azako ya quoi. Donc, son excellence Didier Dickens Chiruga, a sali déjà makamunyo surtout. Nazo kinde sikoyo, so na bundi na Mbujimai, après na keko bunda na Katanga, na keko bunda na Kolwezi. De fois na tamwa na tous les tandi au papa nanga abunda ki pour remercier ndenge balela ki edingwe partout na tous les tandi ya RDC. Donc, faut na kinde quand même que kopesa bango ba merci na bunda pour ba mona ke edingwe azali donc Makidiba. Très bien. Merci beaucoup na passage na ona faute. Jeune merci na confiance au Salarabiso, au Souti Bruxelles, donc Belgique. On s'est déplacé pour être au salle émission après Liwa papa. Merci beaucoup avec yetu na ngai. Soki na tika ngamo na bimi na tika ngamo mais tant nazo komona yo déjà frère na ngamo ke nazana esengo. Donc nazanga moko donc tant ozawana aux frères mangai aux andeko nangai que tant yoko zumu nangai photo ndaka nesengo voilà quoi na domaine inteko singa intervention pe ya di dingwe na ko ya rapide na domaine pe to singa ke ya yo au moins ke o ya rapide ta au moins ke o ya mingai awa yo moko PDG na futi loko moko te mais o zutinga na longo linga Belgique na iti awa pour tout sous la fauteuil jaune donc plaisir à partager. Est-ce que c'est possible de battre un téléphone à Yohana? Bien sûr. Si vous passez numéro, pour le soutien, conseil, courage, avec tous les respects des numéros, sur le oui, parce que na changé qui numéro pour depuis papa Koufa qui m'appelle les cas qui trouve na changé qui numéro, mais on a besoin de numéro et à bureau pour na dingwe 0032 492 21 94 66. Donc 0032 492 21 94 66. Donc dingwe yango wana okosanga moko foma. Très bien. Bato bozana posa na yebo bengaye directement bozoye moko. Merci na passage na yo. Merci wande retour na biso. Merci. Maxare. Ah champion. Ouais. Bien joué. Ya. Je suis bapel amour. Ça va quoi. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne. ON Multiservice, organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création de logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact, les 07 58 58 10 72.
Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Maison Awatusa, chez Maman Nicole Malonga. Yaka eza na poto nemoyebi te yaka tokiti na metro chateau tia bakayau awa ozomona okimbondo olalala jela na oyeba asaka omoni ndazabo asaka sobilula metro biso talingakoleba nini kwanga awa toza awa nini awa toza awa yaka sikoni na place tokoti aza mwana mboka Maman Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga awa toza, c'est-à-dire awa toza na magasin awa toza oboyokaka partout dans le monde. Nicole Malonga awa toza, maman awa toza devant vous. Toza na Château Rouge sur la rue Custine numéro 3. Awa naza na produit spécial, ba produit oyo elongolaka attache tozolobela makambo matampo ba mama ba bébé belé ba mama bazotambolaka na ba poudre na ba fond de teint. Nicole Malonga awa toza awa na Château Minaye pona kolongola matampo ba mama banduka ba mama oyo baza na besoin osala taille pona kokita mabumu ba mama oyo baza na besoin ya kosala ma forme kalinga azala na tolo munene alingi azala na sima munene ba hanche munene bipende munene. Maman Nicole Malonga awa toza ndeka boyebi depuis 2007 nateka ba produit ya ko grossir ba fait sein mollet hanche voilà oyo evimbisa awa olevimba non yo somona te oyo loka moto eloko evanisaka mabala eza mpona mibali ça grandit limaso olingi saka moni ekokikoki wana sino ekopasuka nakotela nakobongisa ezotraite telema vraiment nga mona aza victime na meki yango oyo bazobenga ena Denilesi yeyo azobongisa loposo apoli toteka yango légalement na magasin ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto tozoteka yango légalement. Je pense que bomoni ndenge eza na barayon eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali baproduit authentique salama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Toza boya tenango Nicole Malonga akosa bino te ye moto abanda makambo ngo kala awa toza boya tenango Nicole Malonga